Seigneur, parce que yo pesi ma kanisi et pas ya mona na yo chico pour la fondation. Fondation Papa Chico, Fondation Papa Chico, adieu. Mbote bandeko balandine miko na biso ya Chico production ni miso ya biso ya sofa non fami. Na sofa non fami ni ke tu mesana otamu sa miko na biso loto oso la mingi mingi pona ba papa. Eh bandeko balandine miko na biso ya Chico production ni mwibi ya papa mingi mingi absolu ya mbuka na biso Kongo. Ba papa ebele bandeko wala sa mama sa alerte. Pona nini. Elo nye sala, esala ke ba papa bala sa mama sa alerte. Loto oso ya liso la ngon elo ngon na ba mama. Merci. Quand on est ici, on a mis le loto soir et le on a ma maman pour n'a quoi et le on y est salaire que papa balance à maman salaire. Parce que papa mourra n'a plus au Congo, pas une voilà sa basse n'a pas une belle basse salaire. L'autre n'a pas maman beauté, beauté maman anga, maman jolie on a gai maman Gisèle, maman Zen en sol à naïo et tout n'a m'a-t-elle pas papa. Hein, ma papa est belle basalaka. Ma papa est belle, mais ma maman salaire. Naina tuna na mutuna na. Elo ni elaksa esala ke ba papa ba laksa mama salaire. Bon, elo ko esala ke ba papa ba laksa mama salaire. Elo ko ezola ki saneti na ndako na binunde bozaleli. Peut-être papa ayaka na salaire ko la ki sa mama amona ka clarté na salaire na e. Akoya nango ndenga pesu après 2 jours, 3 jours. Bon, vous avez demandé si vous à papa. Bon, il y a un salaire à papa, vous avez dit que vous avez dit que s'occuper avez dit que vous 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 avez ezo dépendre na bizaleli ya mama na katandako mama azaka petote na bizaleli mabe envers papa ndezo sala ki papa ameka abimisa salaire nyoso te mususu pe ezo sala ki papa soki azui salaire ala ki sa mama nyoso po mama azana bizaleli malamu epa ya papa yangwana papa koki kobombe na mama salaire te mais ebele babomba kaka salaire. Et belé mingi babomba ka salaire balaksaka mama vérité té. Mais ngai oyanga papa alaksaka salaire soki aye nango alaksaka même kolazo ke kozwa. Aroye bisanga mama na kozwa salaire mukolo boy. Nazoye ba ke papa ake kozwa salaire. Yango wana ba mama ebelé soki oza mama oyo papa bombela ko salaire mitala kati na yo. Nazalo lenge nini pona nini baninga babulakisaka bango ngai té. Peut-être bizaleli na yo ezo sala ke papa pa abombela yo salaire o mitala o changer même ba conseil o zoa soki pe ozomona kaka papa zo continuer ko bombela yo salaire il faut ye ba secret moko nini o eze pa papa ezo sala ki abombela yo salaire o meka ko tuna o meka ko loba papa eza nini parce que nga na mona ka salaire te ezo ya na nini pe zo uta na nini. Peut-être yo moko ozotambola malamu te na papa yangwane zo sala papa abimisa te papa babimisa rambongo te za yake andeyora salaire akoki kozana ona poche soki aye amoni mama ya mbeli noeza malamu eko sale bimisa papa o azala ki nango na kata poche nyoso to azana ngo akopesa yo. Merci Seigneur. Nabilo na atamu sa miko na ba mama na kutani pe na papa pe na oswa na ona papa papa ye moko pe aloba papa mbote mbote mama nga ma joli yo komono nae nga papa Davin papa Davin lo to oswa na ba mama na ba papa to oswa la mtu na o elo nye sala ke bino ba papa bula sa mama salerte bo elo ke sala bo mwaso ki ke boza verite teke mwa sina mobali ndi obombele salere su verite za boza koyo kano relaxe salere bie yo sala hon. Ngai na sala ngo suna osa me wana la chomek moi na zo sala ite bosko na relaxin elo bo bin o lo bi ke ce ki bo mon ko eza bo mon ko eza o relaxa e sala bien o se ke mu sala o zi sala o yo la ki si
bobozo kana bien mais soko kana ezate mobala za ba chobona e abomba pasa ba ba makamne msala na pembeni mingi ko bomba pesa mabi so bomi lo sa makamne za pembe liwani yake la kakate ndingo tambo bwe uta pena luwa na suete te mo kuta na ngu siko so bomba mono keke pa bana ba ebite mo se ebite mingi keke e ke perti e wa ke kaso ozanya ngo te tika libela ba o ba so ke pe pole pole. Nous avons un peu de temps, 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 nous avons un peu de temps. Merci papa, nous avons un peu de temps, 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 nous avons un peu de. Maman Irène Senga. Maman Irène Senga, femme mariée. Oui. Maman Irène Senga, n'est-ce pas yeba. Papa Salaka. N'est-ce yeba. Il est nié Salaka, papa, pas la sa maman salaire. Mon papa a un salaire, n'est-ce pas, bomba. Alors, nous, la sa maman, t'es l'unie salaire. Papa, pas la comporte, mana, pas la sa maman salaire. Bon. Na papa papa nde ba pesa ka raison zana ba papa mususu akoki ko pesa mwa simbongo me mwa sa ebi ko utiliser mbongo ti akoza la mba ameki mwa si bambale bele tantôt ko ya na salaire a pesi mama to sala nango nini mama tanga ko zwa azui vertige soka za mama oyo alingi ambiance akoluka somba na body asomba na pantalon tant mususu papa ide na ezali ke ba lukana mwa mabele ba jere pona bana bo ba papa msusu ezalaka ba raison na bango e msusu azana Monique azana Yolande siko azomo na soka ba la so salaire est-ce que Monique na Yolande ba kolinga eka ka bongo sambongo po bango ba Monique na ba Yolande ba linga rambongo ya mwana eza raison msusu ba papa ba boya ola ksa ba mama mbongo po ayebi azana ba njela na ebile yo ba la ko salaire monga ba yela nga po mbali na nga za soda mbali na za soda so ba ilo salaire no sala na ngoni nga so ba yelinga salaire. Mon allongo la nanu mbongo na kokotia provision na ndaku po aider biso po biso toza batasuka sanza na uzolonga na mbongo provision na longoli mbongo oto futa na ndaku abatu na longoli mbongo oyo na kokikotia ekoza la argent de poche ya papa po azan mutu soki na omoka nga mbongo ne nyonso ya upesa e passe e ya koma paye pa bandu pimelanga nde na sala me ya pesa nga ngande mutu na kokabola mbongo ndenge to kokosalela programme ndako. Conseil nyo pesa sokona papa o babo ya ola sa mama ba ngosale pona Monique pona Yolande. Bon, nga conseil na opesa ba papa. Papa aza babenga ka chef ndako. Mais mama nde mutu azaka pena chef ndako mama mutaye ba ndako nyonso. So tango zo pimela mama mbongo. Ozo ke ko pesa peut-être ba o bazali banda. Est-ce que baza pona venir? Pour biso donc to kota kana libala to souhaitera te ke to ekufa to zonga to souhaitera nde to yebo to vanda libela mais ba papa tango akomona akomi gauche à droite nde tinda raye akomokanga salaire na ye mais ba papa ba salaire bongo en tout cas batika soki amoni ke sana mbongo na ebele tantôt ko giko yebisa mwasi ne kende na zaboye soit yo na moni ezo simba te mais vanda nde bango ba lupe terme na bango ko ma vanda boko la bana mais joa o ya ye par na ye pesa ye kende pesa la ba o ya yo mais ko pime la mama te ke oza na ndako boma enzala okipe kaka oyo yo zo landa wana nde na pesa ka conseil pa ba papa o ba sala ka bongo batika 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 bazong sa relation na basi na bango ndako ba ede bana po bana baza venir a lobby. Merci conseil nyo pesa ba mama ka ba ko ba o ba ela bango sala te pa ba papa. A conseil na opesa ba mama o ba yaka o ba papa ba yela ka bango mbongo te ba lokusoki papa lala na ndako donc butu basala ngo pona ko solola neti ngana za kasoki na Monique to komo tambola mabe soki na peli na peli na peli mesuka suka ta una kitaka na otuna a defo na nga eza nini ezo tinda oto koma na niveau oyo soko mono zo mona salaire a papa te benga papa vandisa ye tuna ye soka lobi ke oyebi ko gerete oyebi se savoir soko zwimbongo yo pesa nga na maboko me yo lakisa nga programme nini oyo na koki ko sala ndena ko bandolanda ba programme wana kaka oyo ko lakisa nga ye masoina ba mama mbele ba mama msusu ba lobi ba papa msusu ba boya ko ela basi na ngo salaire po ba mama msusu ba bi ko gerer mbongo te ce ko conseil nyo pesa ba mama na ba ela ba ngo salaire.
ba maman ba bi o gérer en honte ba maman oyo ba yebi ko bazoyi la bango ba salaire ba yebi ko gérer te ce que bango monde bazo bukanda kuna bango alors bazo a gérance a malamu ba ye ba peke libala ezate po na mbongo mobala ko kiko meka yo mais jo mbongo sala makambo oyo a malamu oyo ko kiko bongisa vie ya bana e ko kiko bongisa pe avenir na lobe ta mobala kufi soko yebo gérer mbongo mo na pas te bana ba koma ba fazer te mais soko yebo gérer mbongo te ata famia mobali bazwi mbongo ba pesi yo lokolo yebi na ko gérer te lobi bana ba kokoma na balabala donc pona ko sunga bana na yo lobi bazala malamu soki ba pesi mama mbongo aye baka ko gérer. Merci bandeko balani na mikona msa shiko poza to so anande ko na biso moi si tanti na biso le ki na biso moi na biso eh ba apesi ba conseil pona ba mama apesi ba conseil pona ba papa no atam saka mikona na biso pona lelo na so la kaka li kamota li ba papa bele ba ile ba mama sale na nda kote elo ni sala ba ile mama sale te moi papa zo sala mbe na fin du mois mama zo mona sale te lo kote ke zongi o sanjo ba futi biso te o zela sanza na o ba futi kaka te na lo to za posa to yeba elo ni sala ka. Merci Seigneur. Bandeko balandi na watu msaka mikono na biso ya mikono shiko production to tu na kaka elo ni sala ba papa ba la sa mama sala te na kuti na mama mama mbote mbote ya yeah. Nga ma joli komo na ni ma jizel me double mama jizel me double to tu msa mikono pona ko tu na elo ni sala ba papa ba la sa mama sala te ah papa papa ba yesu pona ngai na mona wa salamu bai na ngai me ba mosusu ba mama mosusu ba zo ka sala te po make ya gerance nande bazaka pe nani ni stage ça regérer té bazapé na ndinga regarder té économie bien exacte donc on a papa ba boya ka kopesa bango nini salaire ko la sa bango salaire mais nani ki wala sa ko salaire ngaba sa bango salaire mo bimba na mo ko makambo so to salaire ndiza jusqu'au salaire ni papa papa ilo salaire eza logique elle ba na biso nezala ka il faut transparence ezala donc on a ndinga pe na la sa salaire et pas la sa nga papa maman suba nga pe ko lagza ba papa banini sa mbongo na bango ba saka mbongo to likele mbato nini ba mona ka te ngwa na pe make a confiance ba papa pe ba boya ko lagza bango nini a salaire siko yo me yo salaka e nga a salaka yo me na papa salaire na me la ke ba biye ya pe makamo so tuna lagza ka so conseil nyo pesa ba mama ba lagza pe papa ba on salaire te donc conseil nyo pesa ba mama ba mama ba bomba pe mbona bo ngwa pesa papa te c'est ma maman il faut pas lagza papa a salaire so ba ni ko lagza fidélité on a un salaire transparent, on a papa faire aux confiance, c'est pas moi si on a accepté un bon moni. Conseil n'a plus ça va mon cas en moi. Le conseil n'a plus ça papa ou balance maman salaire. Mais il balance ça car au papa ou balance maman salaire. Le conseil n'a plus ça bon. Bah papa balance maman salaire t'es fidélité madame ils ont eu ben dans un bon gros puis na bolingo magamo sorti il faut balance ça salaire. Sous balance ça t'es ça bien t'es couple le coton pour la bien t'es. Merci bandeko balandi na mikono msa shiko production ya libéré na ngoke okay, na yo bakoza pressé na otam saka ka mikro pona ko tuna elonyi sala ka ke ba papa bala sa mama sala ke papa mbote oui mbote nga mama joli onani na mettre monsieur mettre monsieur na kutu ana msala na mettre monsieur pardon ide ngai sunganga na tuno ka demi tuna elonyi sala ka binyo ba papa bala sa mama sala ke ya magma gérance. Magma gérance, c'est mon essai, you know? Bah, si tu as un bon côté. Pardon, mais c'est souvent à tes matins des minutes, non, tu vois ça, Moussa. Pardon, souvent à une des bonnes mois. Et l'on y est, ça, la rabine, ma papa, pour la sama salaire. Y'a magma gérance. Magma gérance, c'est mon essai, voilà, que ça, bah, si mon côté. Une gérance, c'est une des. Gérance, ça, au gérer, les agences, c'est mon bébé, le PC, mon, mais moi, moi, j'ai un bien, t'es, c'est négligé, alors. Lobby a approché la banane, il faut qu'il base soit la vie à ma lame, lobby pour que non, bisto, couf à tout ça, on va tout faire, il est au mot. Il y a un moment, tant l'empire mon, on sait que j'ai un salaire bien, t'es dans moi d'âge, j'ai un bien. Pour conseiller, on peut dire à maman, on va dans l'agence à bien. Bah, maman, j'ai l'agence à bien, il faut qu'on gère, il y a un des bases à l'icambo, il y a revivre pour la lobby, dans le lobby. Pour conseiller, on peut dire à papa, pour ça, papa, on va la salle, maman, salaire. Bah mon balaxa ba papa balaxa ma salaire té et ça que non baye ba ko sola na basi na bango pour ki ba conseil bango à la longue lobby lobby ceux qui a s'échanger à comment l'accès salaire. Merci bandeko balandi na micro na psa chico production na tam saka micro bandeko balandi na micro na psa chico production na bilo na tam sa micro na zo sola na ba mama na ba papa hein elo nyi sala ba papa bala sa mama sala te ne ko tuna mama mama mbote mbote mama na mama joli onani nga mama Judith mama Judith na tuna mutuna papa za
papa zali. A salaka. Oui. Parce qu'on a retourné le nier salaire ba papa ba la sa maman salaire. Bon, ma kamboza ebele. Oui, salaire ki ba papa ba la sa ba maman salaire ti. Ya liboswe zali ba papa musu ba za ba infidèle. A mesana déjà bongo. La bizele liwala depuis azala ki na bu jeunesse na ye. Mosusu tu kweza li ba maman ba za kapi na manque gérance. Papa ko ya na moi 1000 francs na ye wana. A ye nango après si maman maman la suit allier 1000 francs nyonso na lobi tant papa royal moi si nanga gérer bien te moyen ayele lisusu ezati mususu eza papa ye lio mo 1000 francs au lozong c'est là ta 10% pour azala ba camarade azala bandeko akuyipe ko pesa yo zunyo sokangi ayo senga ta mwambo ngwamela ta moi ba o amela cigarette abeta moi cigarette bo yo maman oboyi ndo moni ke ba papa mususu ba aza mbongo azo ke ko bimisela ona koso meza kitoko te e bongo to vanda to zala na dialogue pour que to ye bakande ngini na ko sala po papa pi melombo ngote mama pe azala na manque gérance te yo ba ina ko salaire. Oui, et le ni sala yo ba ina salaire le ko sala do ba ina nga salaire ya libosu za na dialogue ya malamu na papa pe aibi ke mwasi na nga za na gérance ya malamu so na pesie to sala malamu ba projet na biso yo kende liboso. Conseil n'y a pas sa maman ou bas la nation sa madame t. Bon, non, pas sa maman on a conseil bas à la na baye ba ko gérer mbon so baye lio 1000 francs ko lia n'y a sauté. Zoa 10% pe sa papa. Azala ba ninga la ye. Le reste ça la programme yanda kuna yo. So ko futa ka classe so futa kanda ko sa le bon ambala sima papa ko yela ou li suspect maloba ki toko. Ezala rapé tant oza o solo la na mobali na yo. So conseil n'y a pas sa kase ba papa ou baye la maman salaire t. Je pense au conseil na ba papa ya bongo batika. Ce qui moi ça za la bizale ma beto za la manque gérance ayé bisayé. Ala ki sayé. Ndenge ni no ko jure, ndenge ni no ko ki ça là pour que lobby aza la lesu na bizale ni wana té. Pe batika pe na no ko kende ko pesa confiance na ba makangu. Ko ba makangu yo pesi confiance lobby a kimio na mbongo. Mais oyo aza ya ndako okim ata lia ngonyo solelo lobi so pese conseil a changer. Merci bandeko balandine miko na bisa chiko production andi mama na biso ninga lobi apesi conseil na ba papa o balaxa mama salaire te hein apesi pe conseil na ba mama o baza na fausse gérance hein conseil ya ngwana apesi mi conseil pe ya ngwana apesi mi na ba papa apesi mbote na ngai na président na ngai chiko production leader ba leader na bosanite mama Timba na Allemagne na bosanite papa José na bosanite pasteur Akilas hein ya yo ya ngwana na bosanite mama mami le bundes hein ba bisou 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 ya trop na le fort na bosanite na pisi mbote na nga e pa ya tantine Suzanne moi c'est leng ale ki miel na goût hein ngale ki ngombe fresh na goût ya ya mwana mama ndoto pete pete ndoto lis ndoto kitoko wapi. Hein, moi c'est Agou, moi c'est Lengi. Na puis ba bisou bisou ya yangwana. Kalamité cool na nga déjà dans zozo ngo. Na ce que dia tanti Suzanne ta numéro 38. Hein? Na ba ki dia wese nga déjà que bon c'est nga dia coli. Na zongo na agence na CPL Macas. Hein? Mo président de président. Na de là fort. Na bosse était petit c'est propre. Maman Aimé Cardozo. Moi ça taille. Moi ça regarde taille. Maman ba na 4 mois maté. Moi ça regarde taille. Na de là fort. Petit c'est propre. Je suis un petit c'est propre, moi dans souka. Pamela Milala. Depuis les États-Unis, il y a eu un wana ba bisou bisou. Na bosa nte ba bébé nanga MC Melchi. Hein? Chikona aimé. Ba bisou bisou bisou. Bye. Merci Seigneur.